Yé, babengaka ye intervention rapide. Ba jeune garçon na biso na Kinshasa babengaka ngo ekabola bitumba. Neveu na ngai ya médecin aza chirurgien yabenga ngo ratata yaso obeti ta epuis ta lisusu. Donc eza mpona kosunga bamabota babengi yango mwamba papa eza kaka mpona bapapa azoya kopesa remontable. Moni équipe ekoli mingi baadversaire badondwe baye minene baye makasi mais nabola suka mwamba papa ntango ayaka public etelemi ekomobeta maboko nde mosala mwamba papa esala mpona bato oyo bazalaka deja sans chaud. Moni biso bangala tozalaka deja moto nde bakata biso mandenga olie kuyere a café soki ozalaka deja chaud na rayon lia a café parce que il y a sur ma pression sur ma casse. Donc il y a café, petit match, il y a moins d'années. Oh, naï, na beta na latéral gauche. C'est pas bien si nous avons moyen de faire contre moi. Azate, il y a ça passe partout. Oh, na beta na défense, à comme son attaque. Oh, na beta na après un an au à comme son surface de réparation. Il y a au na milieu, au manager de la balle qui est gauche, qui est droite, aussi pour le matisse, aussi à Sika, au Kitisi, en fait, ils sont à tous les postes. Donc, papa, ici, quand aux amis, il est la même, il voit qu'il est, maman, papa, avec la tête. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme mon sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokomi ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, dépôt na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngalima, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Bonjour chers internautes, les Angaï, les Konabino, sœur Cathy Munga. Lelo na ye to solo la ngana bino ni solo ya mwamba papa. Sanga mwamba papa ekei mingi. Batebele bazoloba mwamba papa eza nini, mwamba papa esalaka nini, mwamba papa azomisaka nini. Mpona bandeko bakolandanga mpona toute première fois, kombolanga Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazosoigner quelques maladies au moyen de plantes naturelles. Yango lelo na ye tosala nga na bino lokwa bepisode po bozoloba mingi na otanga bakommentaire makati ezoloba mbangu eloko wana otunaki orépondre te mbama oleki na mosusu. Sikoyo nayoki baplainte na bino tobandeli sikoyo tosala modele ya sika tobandi okende pene na produit moko onga nayokaki te onga namonaki te avant tobanda bokoto elobi nango nocuke bokoto okoma solo ezawa. Il y a des choses ici, on doit parler. Yango wana nabengi bino mokota bosabone massivement na chaîne na biso ya YouTube kombo nango CM la nation puissante. Kuna nde tozolobela mpenza na badetail nyonso mpona kosunga bandeko na biso oyo bazali na Kinshasa mpe ailleurs mbote bisika bozali kolo yesu apambola. Mwamba papa eza nini? Mwamba papa eza nguba na kalingi na niki na tie na mopanzi nake kozwa esu bagraine mosusu entre autres notangaka moko
graine ya pastèque na kalingi na niki na sangisi na mwamba oyo natiaki pembeni nake nazwi lisu baracine mosusu na kalingi eziki na niki nazwi nasangisi na pati wana soki nasombi nguba na ngai lokola 5 bikolo nakotia 1 verre ya graine ya pastèque nakotia ba 50 grammes ya ba ingrédient na oyo nalobi wana oyo nabi na oloba te wana natiango ntango naotiango nabeti pati soko obeti yango makasi ebimisaka mafuta mais siko po solution wana esangana bien nazwaka lisusu huile natiaka huile d'olive parce que huile d'olive mpe eza na vertu nango na kati ya makambo nazwi huile nango natie nabeti ali esangani mpenza bagraine wana nyonso esangani ekomi eloko moko ali nakomi kotiela bino 20 grammes na kati ya babone okosalela ngo ndenge mwamba papa nanu eza nini mwamba papa eza fortifiant naturel mwamba papa azoyaka kopesa mwa équilibre aoyaka kozongisa mwa elengi ya ntango tozalaka omoni mabala tokoma papa ke mosala mama ke mosala ntango tokozonga mama kipe bana na pardon mama kipe bana na devoir papa bongisa kuna zongisa boye moko moto eza fatigué ata soki ozalaki na baexcitation ozalaki na plaisir moko à partager tellement tu as été stressé toute la journée ebomaka mwa basentiment moko ya nzoto mais okoma boye mama ataki mwa série encore biso bamama tolinga basérie ataki mwa série bapesaki mwa nani bizi papa mpe azomisaki etiki ye na motu aozela papa mpe azwa part na ye ya bizi papa siko kase talaka misala oyo bapapa bakoma osala lelo surtout bandeko na ngai ya mibali ya l'étranger bazosala boye etelema ye banda 7 heures aolongwana ka 18 heures aolongwana ka 20 heures evanda ye na volant aobimana ka 22 heures ovanda yo na bureau machine ordinateur machine makasi esili fatigue ekoti nde ertanga bio azoya na intervention yango wana ye babengaka ye intervention rapide bajeune garçon na biso na Kinshasa babengaka yango ekabola bitumba neveu na ngai ya médecin aza chirurgien yabenga yango ratata baso obeti ta epuis ta lisusu donc eza mpona kosunga bamabota kozongisa elengi ya couple toza wana toza baresponsable toza wana kaka te po tobokola bana po tolamba po tolia po tokende mosala nzoto mpe ezalaka na baplaisir nango nzoto mpe ezalaka na baposa nango mama soki aza pembeni na papa alingaka se sentir ke aza ya ye papa mpe la même chose mwamba papa okosalela ngo ndenge ozwi une cuillerée à soupe olie oyo eza mwamba ya opakola te eza mwamba oyo tolamba nango na biloko te mama kanga motema oyo babengi yango mwamba papa eza kaka mpona bapapa azoya kopesa remontade omoni ekipe epoli mingi badiversaire badondwe baye minene baye makasi mais na gola suka mwamba papa ntango ayaka publike etelemi ekomobeta maboko nde mosala mwamba papa esala mwamba papa aswaniaka eloko te mwamba papa asalaka eloko te à part kopesa coup de pouce na côté intimité yango wana nalingaki nabeta sete na bandeko oyo botunaki nga mituna namonaki botuna na bino na YouTube bisika nalekaka na bachaîne olobi na ngai naza koexplike te nazoloba bakaka bamituna oyo bazotuna kuna nga moko na oexplike te yango nazwi devoir désormais chaque produit na bando ya koyebisa bino ntina nango comme ça soki na bachaîne oyo nalekaki nalobeli yango te komitungisa te kota na CM la na 100%
okuta ba détail ezako ba papa solution na bino ya moyo na moment ya faiblesse na moment ya fatigue na moment ya intervention ba papa azana vandisa na oye na frigo tika na oye à l'air libre abeba na ete asana eka mwamba une cuillerée à soupe pona bato oyo bazalaka déjà sans chaud moni biso bangala tozalaka deja moto nde bakata biso mangenga olie cuillerée à café soki ozalaka déjà chaud na rayon lia à café parce que iya oyo esu na bapression lisu makasi donc lie à café obeti match olongoli yango eza neni o ngai nabeta na latéral gauche soki babimisi mutu kuna moye mutu akota boye aza te ye aza passe partout oyo nabeta na défense akomiso na taki oyo nabetaka ngai naza après nani ote akomiso na surface de réparation ye aotiao na milieu omanaje pe ya bale ke gauche ke droite ozwi kuno matisi ozwi ya sika okitisi aobetiso na tous les postes donc papa bisika ozali mbelama ya malili zwa kimia mwamba papa aza na pointe numéro de contact na ngai ezali 00243 82 20 000 12 na suka na bandeli 00243 82 20 000 12 na suka le même numéro tindelanga message normal tindelanga message na WhatsApp talanga na Facebook na kombo ya CM Katimunga talanga na YouTube na kombo ya CM la nation puissante okozwa détail ou peut-être ozwa kite bo s'abonner massivement parce que ya koloba tozanga te ekozalaka mes remerciements na évangéliste Rocher Couture remerciement na nga na Plamedi ye mutu akomisi tanga bio maboko pete donc tokomi obeta ba live tokomi obeta ba numéro ntina nde kosalela bino bavideo mingi te tozalaki nao na main de maître te lelo na annonce bino ke Plamedi na nsima machine nde makambo tobandi kisalo mibanda sikoyo na CM la nation puissante. À part ça napesi merci na nga na équipe mobimba ya maison Chekati mpona mosala kitoko oyo tomanix na Gambela. Merci na mama Yvette oyo babengi leta na Gambela mpo bakisi boyelaka nga nazala na confiance na bino mpo bosalaka ngo mpenza ndenge ifo ezala. Merci lisusu na mama mapasa ye motatindeya biloko ya inongo euta bandundu eya merci na yo. Merci na équipe mobimba ya Izipa cursus honorum ma famille wana famille na ngai ya ba camarade na ngai ya ntango nyonso totanga na bango kuna na Izipa parce que nazali analyste programmeur. Merci lisusu na famille Muna famille Mukoka famille Sengabu bino mutu ondima kozala bakoba ya maison Chekati se formule ye na mbekino epa na bino après ekomi public nzambe apambola bino soki kolo Yesu azongi te nde tomonani balasi. Bye bye. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Kati Munga. Kombo na ngai sœur Kati Munga nazali naturothérapeute nazali kosunga bandeko bazali na bokomi ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermite, obota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango oyo esika nasalaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison Chekati, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngalima, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Carrie Grèce. Le Biko na bino et Sengo na biso.